so obenga tonton na kosilika na omona ngo mabe na bungso identité ki mobali peni pe ki mobali etele makate na sukola kana basi na lala kana basi tant na koya mama bandi ko lela mama to ile ba mbongo na china mbongo ti oza mwana mobali ngapi oli ko temela nga meso na no linga mingi matanga mingi papa po mama abande ko linga ngati apa ndeko sala musala na zo sala te tant ba kondi papa esili OK point chinois na zongi sous point chinois mama tiera na souci na po tabaki oba fela kanga mais te mama eso ezai kachanga ezo donc soki na fandi mundato le bateau mabe na ngai ils ont respecté ils ont signalé ngatala boy boy donc ils ont déjà envoûté na côté na monde satanique na mutu ça ba menaza déjà envoûté na kimi na ki ponwa mama kana sima na souci wana mama yokufa tant mama kufi famille tika ba famille pena ba tutela te ndi biso ba fo telantela chose ate taso ngaso na kipede na jimbongo bande konanga bazoka soni pa gangelanga mais soko gangelinga mbona na opesa ote parce que comme les chingamu na namu ko des familles donc na memi sonya famille me bande ko ba otala soni na zo sima mbongo soko fininga na opesa yo mutambongo respect na mutambongo pour ya zo mona me yo za na lokote le panga ya tata azoki na onatra ba oncle makamukili ki ba oteka famille pende panjaniko choisate tout peut na ke ponche na nga bitenga pe fo na zo mona clair te fonga na zo pona libota na ngai pona ape na choite c'est moi lobi chose choite boy parce que na bokuta ina reine na biso a ponche noir te mati kamish so bokuta ina za pona ba solution nyonso ya vie te manga pena zaki déjà na liep ya makile ya satana e kochika na libumbu siko yebisanga o mama manzambi mais yo kana zambe ngai bisinga lobi Paul na tsaki olega na kuna na tsaki tapo okendo yiba maele ya satana kwa kosambusi na miso bato malgré tout nazolo mais nazana bitumba lokola nzamba dayo alongi ngai azongi singa mobali pendant na âge à 10 ans pene kufa mais na 33 ans azongi mobali nazoyeba ke azawana pona kokota bitumba na ngai parce que la Bible qui est témoigné longue ça la ngambu na yo lokolo za la ngambu na ngai longa pesa la ngambu na yo tu dois témoigner na zana yo ba pedi ba otinda nga ba textion na telefone ba zo finga ba tchel ngoko témoigner otanga komo na biso te ngala otanga koma mutu te ngana ekolo ba pona onza masali kati na ngai soki ndema ko sa motema na yo po bi moninga tsaki na kipede atiki ngape na tika mabete mina zo ba pona paka nzambe soki yo ndeko za na ndeko apede ko beta ete ozala ndeko ndumba to lesbienne ko menacer ete parce que ngai famille betaki mais te bana zaki na ngamvute mwana tika siko okoti à partir à PD okoti siko ba science occulte ndengeni tant to komi c'est d'abord ma biso na maison abi maison comme na boîte noire na CBT wa ki na poche na ko ba CBT mboka ngo bato bazalaka mikuse so moni mutamula iseka luka mwa eloko tant to komi wana alors bien si vous préparez pour bien sûr au côté awa bazonga raté parce que te bana musa na biso 12h30 te metopore da biloko makapnyonso tant komi minute quand tu lala ki aya la musi biso abiso to tikala nini ba bota biso na bana basi na mikonzi na ba musicien batandenge na ndenge biso tu ni ko les hôtels à teke ko sota ministre ma fou to e pareni biso faut ça reni respect to tcheni ndenge ba bota biso ngamba contre na ki mutumo na ki kasa kasa na komi na tuni ser wanga bi babenga batango mikusi bananyi moro bité ko bengi moro te babenga bango ba enom sage ngai papa enom sage pour na ki pe misu makasi donc il s'est quitté ngabi nom sage au monde loko yo na lingra yango ta utangote tini na mobali bona sipera na ngai na posaka oli musanga na koma nanga mwasi alobi o omoni bino to boso bango monike muninga za na souci ya vie na ye soit disait que mutu wana asala bino na sentiment na bino te avasa na fatu na mutu sentiment na ye ngala bia seba bia za kanzambe akotuna sentiment abi fanda za escroc okobona wazo konja mokileza reine na biso matikamish ngabi bongo ba lisi faire azana habité papa lisi faire azate
Yé babengaki ange le plus beau du monde. Yé nazoko azotala mokili. Za bozoko ki passe ya zali bokomona yi. Asali bisala sapio. Ba musique mongo ebinika dans les villes bo bina bo sepelisa reine. Bana basi soni ba okoka tenga pa lo keto anyama. Donc na bandi na ba fantaisie. Mais c'est bon ba danse moko ba musicien ba bina ba tchaka likolo bo. Faux danse. Soki ndiminga ite mafu. Menga nazo ba onga ina moni. Parce que nazaki muntu mena otam na ko jouer na deux mondes. Tant que komi wana Reine Matikam Sabi. tant que komi te cercle ebimaki. Oh. Ya bi eza avion. Ba miso ba ko mobanga. Fede mo zaki na kanya likolo. Mwana mama. Yo linga ba fia kisitara. Ngabi ala nesto komi boy sori za raté. So lingo bika ya to kota. Mais ba o ba kota te ba tikana maboma miso ba kufa. To kenda kuna 4 personnes ba semi balé. Ba semi balé ba pede pe mi balé. Peut-être que dans ce qui tuana inconi to continue na cercueil to sur le cercueil et comme avion biso tout remis basi na kati na table libele penzako ça explique limwe moi si penza na kati avion ndaso nani ko sipanga pe moni bango ba boya ki moni to to bino nyonso ko continue na kati cercueil moko wana cercueil eza ya munene bino nyonso ko biso to ba bano kaste biso to koti to komi kuna tout va comme la tour Eiffel ya Suisse tellement ils ont monde de ténèbres jamais on va qu'ils ont monde de ténèbres so on va ki bongo to kendete tant to komi reine lobi a ils a Suisse monter en so abi reine bien neuf sabino ils a suicide mais ils ont monde de ténèbres été ba benga monde de ténèbres pour na nini parce que tellement misala diable les a mabé nde ba benga monde de ténèbres mais monde on les a propre mon ba ko sabino de porter au télé matin mo kilon ki to kwa yaya ba mwinda yango wana soko tali mingi ba secte lokola ba franc-maçon ba secte makasi papa propre eloko nanga ne sabino naza pa mingi na souci na bino mingi bandeko nanga basi bolingi sentiment ba mode mingi mode bozola ta wana olati nastro lobi na ke prier nza matala ka libal ta motima c'est faux au moins tant bolata ba soki toi disait que nastro ola no pantalon mais là tana ninga respecter que moi na nzambe yo lati kanga dati ba ndenge moko boy famille na yote noko pete bozo kosela ba famille makambo reine wana komo na reine Rihanna za reine oyo azotala azapona look ya mode ba ya basi soit déjà que Rihanna musicien nandi marate kombo apporter la sirène look to ala trata na mona kai na zima monga look na biso ya monde auto zalaki yesa ba look ba talon obinga basi bozolata ba soutien bolota ba nastro et ça look là na monde des ténèbres. Tant que l'église au lobby qui on a là ta ça m'a tarné libéral ta motema okosi na yo tiningo yaka awa nzamba aomona ne yo te parce que nzamba ko motema sumu sur la ropola akimi saka zolo mutazo contrôler les Rihanna pour ya za reine wa zo contrôler mambo ya rolata ya omoni bana basi bozana pité bilula lula pourquoi délivrance ezaka ezaka mingi bino si boye barate boza facile comme bonjour bolingi bilula lula bidefa defa ozo yiko defa tika belo mais c'est faux so yoko na siko tina ya kabelo kabelo tango régner tozaki na réunion abi reine nanga na pesi okombo reine kindobika parce que oza gentil nanga makasi chaque rendez-vous tu boire pas nanga muta sipelisa nga lokola yo azate na commission reine ta commission reine na lobby abi on a pesi yo moni tatouage na ba na longola te pona kolobela ngo abi on a pesi yo tango zozonga na mokili réel au bêta c'est faut ce que mutu wana achaona ba point abeti ngai parce que na comment derrière parce que na umek na via kisi na ju kisi na 14 ans lelo 33 ans c'est qui alors bi ozokoma chef donc il soki na coach na magasin na mutu aza na monde na biso comme na boîte noire la reine kindobi kazani kuma mutu te aza na sirène mutu akosa bino te mama parce que so otete mais comme na zolo ba miteli ma fu menga na uti na monde wana c'était na zolo sila kindoki punition mais wapi yango lelo trois papiers zama sila menga yo na za penda bien so otete mais na repesa yo témoignage vivant apesi ngai opportunité wana
ngaso na tu na bi reine bongo so linga sala ni na bi na moina mokili normal pas benga mokili réel ndi ya lobaka abi na opeso bakabelo basi oke kotekela bango mais na kati wana tozo tsama kamutu ya mabe kabele bamenya na amikuseti ba mfute kabelo ba tima mokiliki basi babombi mabala pona kabelo basi ba kufi na sida pona bakabelo tonga na ye nango et na réel kanga na tema ngape muta basi li sekite parce que non c'est la basi ba kisa robaka na yebi njota moi c'est 100% mais na lali moi c'est na fandi bo na yebi njota moi si na koyeba parce que non c'est la kisi menga moi na moi na yebi ngati tina comme 33 ans bele bien njota moi c'est que na 500 na nzoto parce que au monte si déjà et bebaki apesinga ba planche na ina teki apesinga na ba sous-vêtements ba string na ba soutien na bino ba nastro wana ba tiena ba sous-vêtements wana yo la tit ba si ba localiser yo tango yo comme la période ya règle au copain était on la grave douleur ou sur la douleur moki donc possible période ina ozaka na kimiate des mots na comme on a des mots zukuru yabara ya zaka wana isika to yo la ti sous-vêtements azo tchako misapi ozo copain était pas ventre kuna so manipuler yo parce que donc yo la ti ba bilamba wana yo mone ngo mebiske utite eso priela kiango mawa ya mwana bibi faites tout eloko nyonso salango au nom de Jésus osombi lamba osombi kabelo avola tango sanctifiant na kombo na Yesu reine wana matikam swana azandenge ni na lati ndenge ni na za perse to azandenge ni reine wana reine na ebité présence na ye nebi na rolo bati potanga bimaki tokuta na ye ona sati kana tin eloko moko bebimi na nzoto na nga ndichi na komile si pepele donc azai ngambe papa ange to bazaki ba nga ko nini ba demo bazaki pembe na isinga zinga parce que ba demo la pembe ni mutaza musala na ye azinga ndi bassin ningi basi na mona botobola awa lolemu ba percé wana na ba fiba lata mikolo awa ndesi ba reine za ndenge ya lataka mo pozo lata eza lukina yango so localiser bino oboyo lingo linga te mafu azo localiser bino parce que style bo jimi ko style na ye na ba talon ya Rihanna eza biloko na ye olobi atoboli awa atoboli pe awa aperce pe na libumu aperce pe na libumu tant to silisi to lito zonga sikoyo na mokili aye embrasser nga tanga soko embrasser nga moi to papa abenga mili mabeti moi mi mabende imana njota bato siko ngai soko mi mabebi manga siko ne ba demo iso kota ngai na jupe na doki voix pene ya mwasi ifandi penza tant to ye so ito bimi na butu oza na mwasi menga so esi na se déguiser to termine au tulati taka na za albinos so ekoti soko na ba manji donc ngango so to bassin moni na obanga taki bassin na yote ata na timi na suka voiture roya ezwingai pour niveau qui pene mataki si vous prenez autant ba komodi parce que eza mabeme to bimina ba konzi to menene musu yozo le ozo na tevo le ko mona yi mais biso pamba so ka ipana yo comme na si parce que yo nozo commander parce que rien na za kati na yo ozo commander obanga taki bo konzi na yite yango na sabino mibali yo to basi o bozo mibali ayebi adresse na yite bosala keba toto kinara to magana butu tous na sima simo to lataka tant to sala ba rapport wana yo sala rapport na ngai te yo mobali so ko za homme d'affaires to za mutambongo reine diable za kati na ngai demo wana ako localiser yo na rapport c'est to sanga na yo tango ke a juste super mais na yo na prudence abandi ko tala ba bien na yo ba faire na yo so ko za homme d'affaires ba bloquer yango yo ke na yo ti obi ko za ki mo sala nduma mais ba kangi ya yo okita makeli na ndako ndumba ona la kina yoyebiye mobali yo bima kina yoyebiye parce que tane ko jouer des rôles basi ya ndumba biso na bonto kinenge moko to bebi sa ba vie bana mibali mso na monde na so na monde na biso bebi sa vie bana basi siko yo mobali yo la ka mosa ndumba lobi yo na laki na prudence ezinga to kosi na yo tango ça des rapports na ye dia bebi ne prudence te azo localiser yo déjà freinage eli yo yango na minute na moki na ko mona kuluna zaki nini toyi na bilamba ya mibali tozoteka ba chapeau ba varese ya mibali complet mapapa tango alati akola ki ni bien respect na quartier botosi na mutu nyonso minisi moke mutu sa nini impoli na mutu tu mwana mutu azo kelala ba mami kola zo banga ta lobi za nango
makambo elekaka jamais aza enfoute na bilamba oyo toyaki nango bana bazobima na bamama batata bazobima na bana mike eza makambo ezokomande na monde de ténèbres kotya peni ya mobali na monoko eza na royaume oyo ya biso kuna na boîte noire po tofandisa idéologie yaki pede na mokili nde babaki babe eza ndenge wana pede fo ozalaka na makasi ya kosise mobali peni mais na ndenge ya nzambe eza normalité ozwa peni ya mwana batu mwasi otya na monoko eza déjà péché mais tena tozalaki totambola na ignorance moye toyeba eza te parce que nga tema apesenga nkombo mosusu la reine de Cissé nazalaki makasi kote wana mpo nasala yango fo mpenga $500 nazozwa pe mais tema eza mbongo moko masumu ya milima tozoyeba te ambiance nde ambiance. Frère Paul olobi na butu soki batu balali Bible pe lobi yango nzambe atindela batu mapamboli mais merci papa tango tolaka na butu muta kosa bino te nzambe azali diable azali kotya duti te diable ndenge azana azali mena bakangi ye te mais soki butu ozobika nga na bino parce que mawana eza likolo na biso na bino parce que talaka nga na bandiki pede na molimo ekotinga na libumu ilonga yo 33 ans malgré tout nzambe na miniti moko boye kobikisa ngaki mobali zongi na miyebike naza mobali parce que nazaki mvute soko benga tonton nazosilika nakolinga te mpe na moi mpe boye natambolaka te kaka na butu eloko mona koloba bino eza nini ntango tolaka na butu nzambe abonsaka lipamboli mpo na motu na motu soko diable ezalaka ndenge nini ntango yo lamuki yo koyeba te ke nzambe apesi yo mapamboli nga nde siko nazomona parce que nazalaki na misu parce que na kotoma toloba tokomeka bandoki parce que kisi na ndoki mpo kisi eza na mwa niveau koleka ya ndoki mais tokomeka be bata misala mabe parce que nasolaka boye moto abiminga naosolola se moto na bare nazoresole me naosolola na moto parce que nakomeka na misala mabe ntango tolalaka nzambe abongisaka na lipamboli na ye mais yo okoyeba te ntango olamuki nga na kotala bi ezongela tina maboko nga bi alamuki nango penzako so na kosala tout na luka donc il likamo izanga ta tina na koprovoquer ka dans les vides ce qui pose na maîtrise il tant to na biso na yo mal bali boso ko mise ya mabe wana mbala moko reine wana tambo na nga diable na ngai wana mwasi omone tubi aza mutaza za des mois gentil on dit matin nous sommes très gentil mais c'est pas sur la ndoki repiquer la crise wana komone des mots tubi aza gentil na komi kita respect orobeti mbala était ma pesi litama o mazo kosa na si gentil wana osala bato mabe. OK donc so bato balali na butu mapamboli bazime tango siko mutalamuki na tante yo so pozaki na disema nzambe te maloba oyo misa mabe lipamboli sali nini eyibami so biso donc ça ndenge nini toto ko na butu to na commit nga na osala su po ya ngai chance esilaki rien na lobi ndenge ozongi na mokili wana pozaki to ke ba renyoti abine ozonga wana ya yo esili basi oyo ozomona mokili réel wana baza batinga na hote baza bandeko na hote basi baza baninga bandeko na yo obozana ba na monde na biso boîte noire oyoki la reine kindobi nga na bi oui ma reine na yoki abine ozonga wana kende na démon oyo tobi atambola na yo très gentil tant na oya ma copine pour ba pele na ba gens nzoto na basi pédale ni gens nzoto mingi gentil on les a bangoté démon on a tobi ça très gentil pe azana respect ko zo idée ma copine tant na oyambo na nzoto wana yo mwasi na boteli opportunité na onyonso opportunité on nzamba sali yo na ngo penza ya ba relation a bien kokuta na bato minene ngai pede na boteli yango okwana te otambolaka mwasi bazomona hoteli babe mais pede mo boye bani na ye alingako makasa so kabila ya zo yede lobi pede na nganga mingi atika ngata na makambo au kosa yo pede azani na eloko te pasane mobali opportunité wana zana ngo ezambi ya yo mwasi ya yibi ko yiba diable pe na so ba vérité lobi awa ngena zana makoki ya kopesa bino te mais nga na yiba kaka azoloba na ye abi pasa sila na kangi bino bokozonga sutenga na yibaka mwasi akomotambola kwa etula mwasi vient malonga ezate mais PD aleki mwasi na te malonga sala keba soza na camarade a PD eza ba PD ba ndumba ba lesbienne monde na monde wana tout eza monde na biso tozaki nango kindumba saki se rosimba te ndumba tout poisi mambongo il faut kota na monde. OK.